Ça y a un aspect soit là tiboé soit bon télématé en plus à kitoko à mouindo mobala mouindo de longues jambes homme soit télémi boy swag à tel kilos na li pas pour sentir swag mais physiquement boy la die sobe na ndenga mabete ah non bien té non za bien té na habité so za pemene to choko na habité pe ala aspect ah non bien té na ndenga mabete Impact TV. Impact TV. Beskro ba kuma belé na poto ebi. Beskro ba kuma belé. Kana facilité ka maman azinga maman longolinga. Yo kaso za na pose loko ana nonte. Bamsu baza na pose loko ana nona yeki nonu a intimider nga na ba dollar na ba même pe ya faux. Allié no eloko ana après comme yo téléphone était to yeba déjà ba tapoto kala tongo beskro ba kuma belé. Bana Kin, Bana Poto, Bana Brazza, tout le monde entier, États-Unis, Bachiko Ferba Oyoka, Impact TV. Impact TV. Botava Ismaël, famille Ismaël, et s'abonner à Impact TV. Bisogna ça, tous s'abonner à Impact TV. Ingénieur Mandondo, Bazomona, ingénieur Christian Mafinamene, Bazomona, Awa, Fona Bisso. Eratarate. Impact TV. Pardon, ne pleurez pas. Impact TV, Magamou. Yassé. Le cas plombé. Yé, à ta fait niveau, maïe mata. Talaka baboraboui. Impact TV. Tobinara. Yoke loko tala. Comment tu soit linga ça la droit de réponse façon on qui danser c'est pas tomber tali cela ba chronique tomber tali cela ba ba grand cas tomber tali cela ba comme qui danser ça comme ça la réponse n'est pas na danser c'est na bine ba bina te na bina ka place mon na mbeto Impact TV. Impact TV. c'est na tombola bilamba tombola aux émissions vérité tombola muke yango tina sima Impact TV. Impact TV. Solo là-bas, solo, tu solo, on te dégage. Ne l'obra TV za radio, des jours frappe encore l'homme qui a l'image, je dis. Mgolo TV comme radio na bouka caméra, bon s'abonner massivement, na site Impact Idéologie, na chaîne Abino Impact Télévision avec Nzoube, Djoubek Bourmona, ba image à danger ya boezalate. C'est pas le Maka, c'est pas télévision Oumela kende wawa. Toloba ba quoi si ba kwaite et quoi monter quoi bende. Si ba telenganité par rapport à Ima to tika ba on a prison de break makambo za koto nazana mwasi ya pembe division Marinza PSL. Bon s'abonner mensuellement bon comment on a ba vidéo bien ba actualité bien bon s'abonner vraiment bon s'abonner ceux qui vont taper émission Djoubek bon cliquer na rouge bon s'abonner mensuellement bon comment on a division moi ça pembe nazana bino on a bon s'abonner vraiment toi on a pas ça abonner na bino toi on a pas ça j'aime toi on a pas ça commenter bon s'abonner mensuellement tu solol on te solol tu ne solol pas on te dégage directement play na limwe par rapport à image to les gars biso a division Marinza to beta moi tour. Merci na bagnos balandi biso na Impact TV site makambo Impact d'idéologie na samino TV za radio te mgolo TV comme radio nga de Djoubek frappe encore l'homme qui a l'image de Dieu le frère de Jésus qui na buka caméra par rapport à image kin makambo na makambo ba actualité ndona biso vie de loin Charlie azai malade bobi no nyoso il était terrassé par la maladie mais lelo oyo vie de loin a regagné Kinshasa la terre de ses ancêtres en bonne santé donc tomeka obetango l'émission nabiso tout ça moi analyse et puis ndeko nabiso par rapport à image mama et la zobela babeta gembasu au troisième fois babeta mbasu to ebité bambasu angozo ya ndenge nini ça ba collègue na ya musala mutu ba bwa kile yango tozo uta ninga famille donc to meka ko solango na petit nango na obimisa mikolo na fula ponga na fula petit nanga Betty la reine moi c'est ya pembe balu moi ça pemba ko changungi na ndaku te donc Betty la reine bonjour. Bonjour Djoubek. Mathis sa voix, ouais, Malil boy, qu'est-ce qui ne va pas chez toi? Eloté, jamais naza Malil. Ok, n'est dans le but d'introduction nanga yawa. Charlie vit de loin, azay malade, azay na voyage, azongi Kinshasa et sali ondeni.
esalinga bien makasi taka poison merci mingi na Maman Olive. Maman Olive nde soki yo te ma appelé pour na ba artiste yenda kota makambo wana yango vidéo à récupérer esalinga bien pour so Maman Olive te ma appelé. So poisson a vie de loin par rapport à image ezarande nini eza kaka conflit ya bango na ba artiste comédien to ezara msu nde to ba star ba artiste bazwa basa batu selon yo ne o analyser et ko uta na rochela Charlie vie de loin poison makamba poison ya vie de loin et bima makambo belé bamsu ba bi mwasi na ye mwasi te mtatela ke poison pa ya ko kuite ya bima na leki na mo basalela ye musala na katanda ko sele misusu azwa ko na braza par rapport à mbongo ndeza mbongo ba artiste ka bamsu balinga ye ko welela mbongo nde bamsu azwa ko don ebele bamsu pe lisusu version msu se bimi lisu mikolo yo akosaka na biso donc qui na kosaka qui na la poison te amela babiloko na moko kondisa par rapport à image kaka konda ye muta malade moma balobi asombi mama de lupango kota ba ngiri kuna so ba kota ba sekuna babi nyosa na sala économie ya mbongo donc ouais c'est un gréco romain balate sko toyo kanani donc toye baste abeli ya solo to poison mokili kabongo toloba vie de loza expert na escroquerie bon na escroquerie ba mema kesu na Afrique d'ici ndeni po na Afrique d'ici ba image eza ba tonga wana na ba hôpital na bita so ba no beteka ba vitamine ba zongise santé to ndeni siko su vie de loin akosaki batu ke akosa na maladie po peut-être ba kongola ba mbongo na balinga ba artistes et musiciens et puis na mbongo belé wazwa ki na pa Maman Olive Lembe Kabila soki eza gréco-romain soki eza frappe conseil européen sai conseil non pesa ifatika soit za posa mbongo aluka mbongo na ki arne ya ki artiste ana donc atika mbongo ya mutoki ya batu na ndenga kimoyibi ezala bien te et bongo ndeko na biso mama epela ninga zo bela ndenge wana vraiment okoloba neti nini na bandeko so ba comédien oya mama epela eza trop compliqué bambaso yango ya kekendaka ya malosu iso eye lisusu donc toyeba te so eza nini wana fo ye moko akoya miyebe ye mofa miyeba euta wapi ye mofa yeba po bato mitema mabe mpe ezala olia na mutu me aoboma yo ezala nango yo kasi nzere muninga malamu yango aloba muninga malamu ezaka nzambe confiance na mutu te so opesi mutu confiance ke bokweye odinda na libulu muninga malamu nzambe muninga malamu nzambe par rapport à image Betty la reine moi si kitoko moi c'est pembe soldat makasi ya Impact Télévision donc bromona ye donc ana makambo ana chaleur mu pe pasika donc aye na makambo po nga vie na ye de Joubek na makambo donc mutu to pembe nanga pifo ya rapa nanga elokola ngolu euti et pa nzambe et kiti pa nanga de Joubek frappe encore après nga pe na transmettre ba tout bazaka tout autour nanga bazo makambo par rapport à image Betty na bi makambo monde ya théâtre ndenge tambola kitoko ne o monaka vient na wa kitambo fisson ça Jésus de Mbandaka na président Ladi Esobe na ko vendre ça na masola théâtre boy Ladi Esobe na fisson ça na art na lekaka selon yo ne otala wana ndenga lokuta te loka te ona loba so fiston ça loka za vie na kitambo na côté non na ndenga art ya théâtre Ladi Esobe lekaka fiston ça donc ye ba publicité simba na atika la via publicité ye pona ba publicité nde kano mais pona art boye vandi pe boyo ka sentiment mo boye Ladi Esobe mais Ladi Esobe pas ça la publicité ba ça ensemble ba on ba ça la featuring mais tout le monde groupe na Elise Boy et ça coexistait il et les pièces et les carnets de télévision bon ce qu'on vient en fisson ça pourquoi groupe tout le monde groupe on dit groupe ça kufa ton de pour moi na kitambo te groupe kufa yon kasi na lobby te ye mi pesa trop na makambu ya nini ya publicité yon atikane na makamba publicité ye makamba groupe vraiment ekufa bat ba panzana ba msusu kutu ba koma bandulemani ba msusu donc bat ba panzana mais Ladi Esobe ye art eza nango na makamba théâtre namoni mpe akomo meka la makamba ba publicité akomo meka ye art ne mingi théâtre so ndeko tala ka baona ki mobalicité pe na bo yo amomi wa vrai chéri
et sobé. Ouais, c'est une émission polémique. Biso to polémique 100% to bomamo to na pétrole, to bomamo to essence. La dit sobé na fusion c'est na beauté na ki mobali pe na boke, so tali. Moi so lula, net yo personnellement lula nani et sobé na fusion c'est ça. So attaque momio pour na moko linga. To moko na bango draguer o linga nani. Nenga ta normal ça ya za non aspect soit lati boye so bo télématé. En plus a kitoko, a muindo, mobala muindo. De longues jambes homme. Soit télémi boye swag, atala ti kilos na lipa pour sentir swag mais physiquement boye la die sobé. Nenga mabete ah non bien té. Eh non za bien té. N'habite so za pemene to choko, n'habite. Pe alat da aspect ano bien té nenga mabete. To loba automona ke ngape ba msuba loba na bien té mais em sunga monde na mi vanda la reine mère beauté d'argent na muna na kano makas nga so yo boy nga to temsi jeep amnene be nga no boyo ze lote nga ka la reine mère na mi muna kano peut-être la desobe pas mi muna kano na ndenge na mais nga pona ngai na ba ndenge bazali na préféré na ngai sai sai au préfet sai olobi elo moko ke omimona kano a danger mais internet pe yo yesika yala ba fipe ba danger ba makambo lo la pesi nga Kerel Mboyo moi na vie na biso sele fumu yo le Kerel na beauté Kerel lenen moi na sele fumu ba beauté na ser na biso Moricente te nga mabete lisola la reine mère beauté d'argent moi ça pembe moi ça zanga lisumu wa kombane komba voiture to quartier mo ebimisika nga mabete lisola la reine mère beauté d'argent oye par rapport à image nga personnellement vie na bio wa soldat ta makasi okoka makambo est-ce que yo kokoka Kerel Mboyo na mbanga tala no bien nakoza papier mouchoir non na pakoli na pakoli nyovite na boya parola nyovi papa basa kala bazebele na internet sa yo mona bangote basa kala basa 3 couches nyovi ya mai ya mini ya poso ndeni pardon basa kana bana tanga ba komona bango na biyo soldat to banga tanga ba kombo net banani basa kala point d'interrogation to bika basa kala bazebele ngala la reine mère beauté d'argent moi ça zanga lisumu so yo kuta nango pe okuta nango mwana mungala mwana mungala la reine mère beauté tabiso ka bangala kitoko depuis na libumu tala kaka kitoko depuis na libumu lo baboye baka bouloté ozape na papa bomambozo kokati moi faut botuna mbali nanga yendo yeba kutwana pona sala ngo makasi lobaka andaki manga yemona kindumba na ye pona ngai kotala na sala ngo makasi na tuna mobali na to mibali na yo te ngana na mobali ngana mibali te na mobali moko o atanzamba yebi na lingaye ngana na mobali wo mibali wala ba mbria so naza posa olia yo lokoza posa na ngana lie yo po moninga te mais na mobali moko o nzamba yebi o suna linga ke vi na nga me ya miyeba te au moins tozo bebis étoile na yo besa lupemba na yo nzamba pesa yo peut-être émission ba prêtre balandango ba na poto ebele ba jikin ba prêtre ba tamakamba su Betty la reine petit on a peut-être na longo na Kinshasa koto azo makambo to ba facilité zo ka code pamba pa maintenant lobi bon to bebisa cop beskro ba kuma ebele na poto ebi beskro ba kuma ebele kana facilité ka mama azinga mama longolinga yo kaso za na pose loko ana nonte bamsu baza na pose loko ana non na yeki non a intimider nga na ba dollar na ba msu pe ya faux alie no eloko ana après comme yo téléphone était to yeba déjà ba tapoto kala tongo ba escro ba kuma ebele namoni wambanga makasi wa courageuse est-ce que sœur na Karine Mokonzi mabole ndeko na biso mabole Karine Mokonzi la baronne au mona gendegen a vrai chéri toi a fo momi selo yo pe momi utala na kino na aspect wana kota buti Karine Mokonzi mona gendegen ngana mwa mobali te na mwa mobali te nebite so na ko lobandeni mais na aspect ane bien na aspect za kano ya mona ka na aspect za kano pembe wana eza pembe ya nyovi to eza pembe original ya kobotama naturel surtout ba moye bimi bata ba pemba nyovi na ba pemba ni toyeba to Karine arne ya poto asu na Kinshasa te yene yebi akenda kuna yene yebi azala kuna pembe nene omonela kango eza nyovi to eza pena couleur d'origine pembe moko ya naturel no omonaka te ya ba pembe ba nyovi te ba 3 couches te yo kotala ebo pembe na eza naturel surtout nda za sukuna en lambia on lisusu fraîcheur
fraîcheur mais santé na wana baloba ngo eza santé ya vitamine amela vitamine po ya munene ndenge omoni la santé wana est-ce que amela mbuma to ya santé pena ya naturel quoi par rapport à image akobeta tonga la bassin wana emonana te mais so amela vitamine eyebana na matama na libumu mpo so omela vitamine no eloka libose bana no litama fia litama po litama libumu evimbi mais ye atai omone mwa mukie libumu mwa mukie mwa tai bongo gel chaud chroniqueuse mu dansa gel chaud moi c'est kitoko gel mona ngende ndine gel chaud ebi gel chaud te on soit la grand cas, dans la reine mais à beauté d'argent. On soit la grand cas. Eh, combien t'as ma sola bakara mike peme na grand cas, t'es dans la remorque. J'ai chaud grand karamuke. Sola ba catch, ba raf 4, on remorque koko ye toki ko boire quand on so wa bien balé. Tu mets ta sola ba grand car, tu mets ta sola grand car. Et ça la moi bien. Obungande ninzu bebe tali sola grand carte na bungi te na tuni kaka question okomo bungo okomo bima libanda masolo betali sola ba maman maréchal yo boy arambanga tango solo droit de réponse okoka ngapi nazana la reine mère tubunga no kime nazana beti tout ozonyisani oh la reine mère azana la reine mère azana ye aye monika ne bomoni be aye grand cas faut pika aye yo penza oye yo bena guerre na mida la Taylor ambanga na fort ya fingra tina ba mama tina bibembe tina ba défense nzoto mutu tina lupango na bino tina quartier na aveni okoka mida la Taylor na mbanga ya bo ya finga la reine mère déjà botama no mwana moi bonne vie tango taka famille nele na yebi ngote bakolo parler des membres bakolo na yebi elongi te na kitambo botama no tango na no lata no oro bat balata siko na âge de donc na ba 3 mois 1 mois bébé no lata ba kalita kano ofinga no ndeni en plus na lata eloka mutu te msubila mama msuba lata msuba defa yo yeba ya mwana poto defendeni bapoto mzupe badefaka mwa poto bapote beba bapote koma ngwanzu bapota kala nde tokobanda banga bato apoto moni pota kala wana nde tobanga jika kitibe tobangi ngano nakenda na poto te meta aspe nzube tikobetela masola papamba na tobeta masola ba grand car tentiro wana ngo pakolaka to eza obotama nango ata so tobanzotala tina mutu ofungoli be tina mutu tina mukanga mwasa pembe nabotama na famille ba métis ayebi ndela yebi famille ba métis famille donc so to kebite msuso na kuita na mobali mo bazala makila bandulu na ko bota pe ndundu nde naza so banzo filmer ba poil na ngata rouge inutile la polémique inutile nga lobika na ye grand cas aye oyo ketcha mu ketch oyo soki mazda so pe nini remorque quand même akobwaka na ebale grand cas Mamuluba wazaka ex-danseuse ya wenge musique à maison mère ya phénomène où rançon les rois de la forêt Mamuluba pas zaka mbanga vrai chéri guerrière ya makasi okoka Mamuluba pona mono ye internet mozo boya we na décision moko boyo ndio silisa ba finyo sur internet ambanga yo ndo corriger ba okoka Mamuluba boya osalo droit de réponse mambo lobo ba on a droit de réponse now so alinga sala droit de réponse fazonga ne ki danser c'est pas tobeta lisola ba chronique tobeta lisola ba ba grand cas tobeta lisola ba comme ake ki danser za ko sala réponse ne nga na danser c'est na bine ba bina te na bina ka placement na mbeto par rapport à image belo reboma bino basa pembe bonduta wana nduta te po nde na monela vraiment on dit wana nduta bo permettre na tombola bilamba tombola weze émission vérité tombola muke yango tina sima solo là-bas solo là ya bo ezalaka te ezalaka na Impact Télévision bo s'abonner massivement avec Nzube Jubek bilengi ya boye ba guerrier ba soldat te abona zo bimisa ngana bimisa kangana makambu par rapport à image solo là-bas solo tu solo on te solole pas on te solole pas est-ce que vraiment Betty oko telema bamona ka taille bamona sima ko lutumba telema ka mwa muke bamona taille quoi
Il y a qui m'ajouter s'il te plaît. S'il vous plaît, hein, il y a qui m'ajouter, il y a vitamine pété. Pour il y a vitamine et bimisa mai loka au suba menandenga sima. Oh il y a original, il y a maman mungala pété. Oh maman mungala na baki te ya original. Na original. Il y a pirate, tenga ba katanga na chasser depuis maternité maman abiso. Tchoué. Merci beaucoup Waneza mwana mungala aina vitesse moko boye de babi waro. Onga ujana de la presse, on a problème. Onga Manique de John, la reine internet ya mbanga, balobi mwana mungala ina makambu na. Par rapport à imato beta masola musique sikoyo, leki nanga la reine par rapport à image, tout ça mikolo musique, secteur musique ça vraiment mbutu koto toyoka bina filé koto tozoka check fabrica koto toka mundibo ko matanga koto donc ya tukeza moi koto toka contrôle la président Fali Poupa yo pena ba disque nyonso zo beta mikolo o se pena disque artiste misene fabrica senga na oka mingi cible musique novelas posesi la te takata la zarapi novelas nakima mangu tina ndako posesi la te. Mais bina fila za makambo bina fila ndo binisa. Ah, bina file obinisa ni. Nzembo ebembe to nini ngoni nzira linga kufa yango abwaki ayembi da nzembo ebembe. Nzembo ebembe to nini. En plus obeta ka rythme moko eba. Rythme o banana ngo banda na Villanova, rythme o. Ngande na vani bena nemba sekele ya motema ko yebisa motote azane loko bolingo komo ne love bolingo tambola ka love love mso ebomaka botika olanda banzimbo wana love mso kotina love boy eboma eli ndam likola sekele ya motema la préférée de novelas posesi la te elilingi ya pamba tango yo kango esala kondeni esala nga bien. Donc la banzembo ni banda kala Fabregas. Elinga banzembo ni fort. Lelo check Fabregas ko abi abendo pembe na ye. Ozala comme attaché de presse na ye. Parmi ba attaché de presse ko sepela pe. Ouais, taka wana na lo bakana lela est fort. Musicien nga na préféré nga na linga Fabregas. Oya boya kendo ye be la reine mère lela Fabregas. Le maestro le métier noir l'homme du cible. La reine mère Léla Fabregas. Léla banzembo ne fort. Ekozonga te neti mikolo nyonso na ndaku na yembaka. Ekozonga te na mopepe. Soki bolingo ke ilanda yango mbango. Ekozonga te na mopepe ezonga te ke. C'est yo ba bolingo kenda pe mo ebele ezonga te na mopepe yango linga nze mwana makasi. Non na linga ngo ka par rapport au cas ya image moi nostalgie ça la bien vraiment bolingo tension. Intéressant bolingo te mingi makambo bolingo tension. Viens na Kisinjora. Viens Njora. Ngabe nga viens Njora Kisinjora. Na viens na Gitambo Blanchard Mosaka na ko loba boye. Na art de parler na le kamuninga selon yo. Kisinjora viens to mama. Viens Njora. Oh, t'es maman bota sa jeune fille ou bien vient deni. Oh, yeza maman. Ana jeune fille. Ya linga te mta benge mama zo banga ta ko koto na Gitambo ko beto shebino. Pour que baba maître qui tamo basi yo za na maître après la makama presse beta amorote. Tenga la bien viete na temps normal. Ngala bien viete ngala bien mama pas sa jeune fille qui toko. Ngala bien mama. Oso banga to ke ba staff moi boîte moi ngwasuma moi fiesta moi carré club moi bon mo beaucoup na brisque bona vient Njora au fuka mato senga pardon. Avant la côte non na kata makama presse nazala déjà passeport rouge ya ton webi nazala moi mkiebo na kola be passeport rouge ya ton mais si ko na kola kapa ya ton so ya kopera la ba shege au moins la ka shege yo kopera no ngo simba ka grand ka be baba lukeli yo otuna ngulu otuna ngulu. Viens na yo Blanchard Mosaka na Sankara de Kunta. Nde omona bango na makambo na lekaka. Mosako ouais. Ouais Gitambo bandundu viens na wa Gitambo. Famille. Bandundu na coin. Kota ba chéri sente. Famille ba chéri sente. Kota ba chéri sente. OK. Na bitenga na fréquenter été na fréquenter no Mosaka te
nayebi no ba vitesse na ete oyo ba vitesse na ete non Afrika ta ete nayebi ete donc nayebi komo mena elongi boye nayebi epete oza porte parole ya JB ya munene boye po JB azalaka na bato minene yata munene te ya munene te wavie na biso ya kitambo nga ayebi ete par rapport à image solo ba solo ti solo to solo la biso to tonga ka poto tonga par rapport à image nde na lobaka TV za radio te mokolo TV comme radio nga de Djoubek frappe encore l'homme qui a l'image dédiée na robuka caméra par rapport à image solo ba solo ti solo lokola na moi si funa tuna mimba question ya bana basi na ba danseuse tout lelo bana makambo danseuse din tanga obina oka plaisir abisa cher de poule na ba danseuse d'orchestre tout lelo ona na makambo moi danseuse fabrication mkiwa danseuse fabrication mkiwa na merveille Amado mais oya Yamado amnene salomwa amwinga kasolo ba soldat bo achaka mwa tenti ba yibingula mwasi yete ye ba yiba dangula mwasi mais Amado avant ya sala pe ngengeli boso na koza munene na ba jwa lo ba molinga basa minene basa minene noze bamsu basikola biate so mapeka merveille mkiwa na ngalingai ina bina makasi yo boye mais to moni no sa valoriser na clip na ke innocent to sa to moni ba che azobi abini pe danger malgré munene mazo balancer luketu kitoko omoni ngande na zabe la reine mère ata na komi na souffle muke pona kufa lobi innocent jamais nga mene na ngabo na keno pesa omona mo innocent bando bini sanga mtu boso innocent lingio ntalo kama na SS bongo no saneni ngamba no saneni ntalo kama na SS bongo no saneni no landa ni anglais na komo lo bato no landa ni babenga oni ba pesa yo ya mwana ni ba pesa ngai innocent vrai Joe ana succès na ye lelo azama kambo yo bo innocent de Djoubek na ndenga ta normal bo mama so tali innocent kitoko héritier pa nzoto miki héritier pa munene te héritier muki me héritier aspect kitoko to beteli sola ba kitoko mundibu pa kitoko nzoto miki mundibu ne Robino mundibu nzoto miki me na préféré kutu mundibu ke innocent Fabrigas pa nzoto miki te yo kokopara ye na babiloko miki te tobeta masola ba innocent ba mundibu ba héritier yo compare o tia maestro na kata makambo bwendeni tobeta masola biloko ya miki ya mutamunene no zongisa ko nyonso tobeta masola ya biloko maso beti lisola munene ko tobeta lisola mukie te po oboma match oboma je so beti ya munene okena wana munene so beti ya miki okena wana miki so tobeta masola bata miki yo tia maestro par rapport à image mais disque ne peut beti to moni e beti nga yo pe na pe ezobini se kangi pesi makambu tina ba shina ba binango kasi ba bina po ba bina biloko ba ndeti nga mama boloko nga bena ko bina ba dansa ba mike yo pe solo là-bas solo ti solo on te dégage ne lo ba TV za radio te de Djoubek frappe encore l'homme qui a l'image dit ngolo TV comme radio na buka caméra bo s'abonner massivement na site Impact Idéologie na chaîne Abino Impact Télévision avec Nzube Djoubek Boumona ba image ya danger ya boezalate sepeli makasi Impact Télévision umela kende wawa tolobai bakwesi bakwaite ekwe monte ekwe bende si batelengani te par rapport à image totika ba na prison break makambo za kotoyo nazana mwasi ya pembe division Marinza PSL s'abonner mensuellement bon comment on a ba vidéo bien ba actualité bien s'abonner vraiment s'abonner ceux qui vont taper émission Djoubek cliquer na rouge s'abonner mensuellement bon comment on a division moi ça pembe nazana bino na s'abonner vraiment toi na pas ça abonner na bino toi na pas ça j'aime toi na pas ça commenter s'abonner mensuellement tu solol on te solol tu ne solol pas on te dégage directement play na limwe par rapport à image to les gars na biso ya division Marinza to beta moi tour